likambo ya nzambe na peuple congolais. Tosepela tokangolami ye kumbama kumbama Sodom music kumbama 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 Tour de Babel ekwe kumbama kumbama Goliath pe akufu kumbama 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 maboko ndenge abateli biso ya ofele apesi biso ndonga oyo ya ofele nyonso ya ofele toleteli maboko. Gloire au Père, gloire au Seigneur, notre Père, notre Dieu. Nasepelaka na moment oyo pasteur oke église ozozela bandimi baya ata moko aye te mokolo wana mpona kotala yo okobondela to okobondela te wana ezalaka baepreve ya elombe atala yo soki osambelaka sili ya bandimi to yo moko oyebi ye mpo asala biso baresponsable premier intercesseur ya libota na ye ya bana na ye mokolo mbula ekobeta mutu ake priere te eske ezala yo oyo tikali na ndako osambeli ye yo oyo mokolo ya bitumba moya kokende priere eza eske na ndako kosambela ye soki moto alingi kobetela nzambe maboko te abetelaka nani maboko ifo omituna omitala asala banzambe na ye mosusu te oyo ye akumisaka biso tokumisaka elombe moko mokeli na biso oyo tobengi esprit saint créateur nkolo ya maboko nkolo ya mikwa ya misisa ya misuni ya nzoto na biso nde tozala biso kometola ye kopambola ye oyo aloba esika mibale to misato basanga na kombo na ye ye azwa lokumu bien-aimé biso toza ba oyo te tolingaka biloko nzambe akela me ye moko tolinga ye te biso te sepeli na mai me ye moko nzambe okumisaka biso te biso tokumisaka ye po oyo toza eza ye oyo biso tozali ezali ye biso toaklamaka ye po oyo biso tozali ezali ye pema ya ye makasi ya ye mikwa ya ye o elombe apambolama akumisama anetolama lelo lobibe libela na libela. Il est Dieu, il est vivant, il est Dieu, il est grand, il est redoutable. Il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu. Il est Dieu, il est Dieu, le roi des rois, il est Dieu. Il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu. Il est Dieu, il est Dieu, le roi des rois, il est Dieu. Dans ma vie, il est Dieu. Dans mon cœur, il est Dieu. Dans mon cœur, il est Dieu. Au Congo, il est Dieu. Il est Dieu, il est Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Dans ma vie, tu es Dieu. Dans mes enfants, tu es Dieu. Dans mon voyage, tu es Dieu. Dans ma maison, tu es Dieu. Dans mon sommeil, tu es Dieu. Dans ma santé, tu es Dieu. Dans ma vie, tu es Dieu. Dans mon cœur, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Dans ma force, tu es Dieu. Dans ma vie, tu es Dieu. Dans mon âme, tu es Dieu. Dans mon corps, tu es Dieu. Dans mes projets, tu es Dieu. Dans mon voyage, tu es Dieu. Dans mon mariage, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es
Dieu, le roi de rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi de rois, tu es Dieu. Tout cette puissance, tu es Dieu. L'agneau de Dieu, tu es Dieu. Saint des saints, tu es Dieu. Les grands lions, tu es Dieu. Les grands aigles, tu es Dieu. Les grands crocos, tu es Dieu. Les dieux du feu, tu es Dieu. Les lots des vents, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Napesa yonini, tu es Dieu. Namaso sali, tu es Dieu. Onoya pema, tu es Dieu. Joie l'homme, tu es Dieu. On a paiement, tu es Dieu. Yamba Maboko, tu es Dieu. Incomparable, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Namboka Congo, tu es Dieu. Nabopito, tu es Dieu. Nabafoye, tu es Dieu. Yamoto Yembi, tu es Dieu. Namabota, tu es Dieu. Nabakelasi, tu es Dieu. Namomemo, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Tu es Dieu, tu es Dieu. Le roi des rois, tu es Dieu. Telemesi Bozali, Betela Imaboko. Betela Imaboko, Abamolama, Abunisama. Besaï, merci. Negatike Yopema ya Ofele. Besaï, merci. Lobana Yena Pesa Yoni, Soki Maboko. Il est Dieu. Le roi des rois. Les rois des rois. Les seigneurs des seigneurs. Les grands lions. Les grands crocos. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Alléluia. Alléluia. Napesa yo nini? Kolo ya pema nanga. Kolo ya mikwa nanga. Kolo ya misuni ya mtoto nanga. Tu es Dieu. Mapata. Ezaya yo. Mabele. Ezaya yo. Mai. Ezaya yo. Mtoto. Ezaya yo. Mtoto komona. Ezaya yo. Mtoto komona te. Ezaya yo. Nabeti maboko. Komona yo. Kolona pema. Yoza fase. Yubate la kankari. Namona yembi. Nemo kitoko. Papa nanga. Yamba maboko. Yamba santo. Yamba maboko. Yamba yenge. Betela maboko. Betela maboko. Alléluia. Alléluia. Mettez-là les grands lions maboko. Les grands défenseurs, les sauveurs. Ah. Les grands aigles, mettez-là maboko. Les grands crocodiles d'établi, mettez-là maboko. Esprit MMM, mettez-là maboko. Opportuna, qu'est-ce que signifie esprit MMM? Esprit ya moto, ya maïe, pe ya mopepe, mettez-là maboko, alléluia. Oh, Père de gloire, Elombe, tout le monde se montre exalté à mon coupa. Ce qui m'a exalté à mon coupa, ce qui m'a exalté à mon coupa. Et ça la montre quoi, oh, bateau, va salir dans l'avion. Ce qui m'a exalté est Céline, ce qui m'a exalté est Céline, ce qui m'a exalté à tout le côté pour la terre. Oh, Père de gloire, Yamba le Kumu. Lokumu ya yo, maboko ya yo. Alléluia. Besa maboko.
maboko na ye. Pesa ye maboko na ye. Tala monene na ye. Tala monzambe na ye. Ah? Ozo komisa nani? Yesu oyebi oza na komisa nani? Oya pesa ki ofungi. Boni baza na koluka fungi. Bazozo akote. Ameli value. Pongiezo yate. Pongiezo yate. Sir menage leki. Pongiezo yate. Ameli. Ameli. Elgan. Pongiezo yate. Oye, que valió bien de mettre à pommier, mettre à pommier aux oreilles de la maman. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Yoka maboko ya mibale tozobete la ici côté les mipona nini parce que a fait échouer bambuna na yo. Plan ya bambuna ezalaki omona tongo ya lelo te. Ezalaki makolono wana etambola te. Ezalaki mokongo na yo wana otele bato droit te. Dès qu'on a un Congo, on a suivi choc au télématé. Sans téléma pour l'homme articulé au macassi. Aux hommes tellement beaucoup merci parce que tu as fait échouer les projets de mes ennemis. Tu as fait échouer ma onyoso, ma préparer qui me tambo na bella, ma collé bukana, na salate me yo salike ngana sala. Yamba ma boko na yo. Faire échouer Bambuna. Bambuna Congo baza na échec. Goliath ya Congo wana. Ona zoyo kakuna zo daka. Mosu ese kata na ki. Oh, wale wazala. Grand day ya Afrique. Como tu ya Goliath wana na zo kakuna. Asi a échoué. Bato balkanisation. Basi ba échoué. Mitambo batela kinga ba échoué. Bambuna balika kite. Ndai na mona tongo ya lelo. Satan alinga ite to kuta na to sambela. Alinga kite to kwambola le roi de roi. Betela ye maboko. Loba na ye merci. Balinga ite maboko na kana betela yo. Balinga ite makolo na mese te pona lokumo na yo. Balinga kina koma baba. Na komisa yo te. Tu les as fait échouer. Bazana kati échec fait à confusion. Gloire au Père. Gloire au Père. Gloire au Père. Gloire au Père. Gloire à Dieu. La victoire de notre Dieu est avec nous. Gloire au Père. Dekoyoka. Momona kabato na moki. Soki mokolo wana gouverneur akoti na ndako na bango talesem atake etikela bango malédiction talesem ministre akoti na ndako na bango président akoti atake etikela bango malédiction bazo sepela nini o président akotaki awa ngeko na ngai ebongo waleki ba président azana biso oyo aza source yesengo soki ba député ba pesa ke yesengo mbele ba congolais bazwa yesengo soki armée pesa ke yesengo mbele ba congolais bazwa nini yesengo se ba politicien ba pesa ke yesengo mbele tozwa yango se ba président mokili ba pesa ke yesengo mbele tosala nini tozwa bata mokili ba memaka ba choc ba memaka ba panne ba memaka ba problème source ya kimia ya motema na yo oyo zobetela maboko amen kolenga te kobanga te po yoki ke ye kuna gouverneur apendo tala ye kobanga na yo te
oye pane bourgmestre akota ki kobanga na yo ozopesa elombe maboko koyebisa ye papa merci mpo oza mokonzi ya bakonzi movisitaka nga tous les jours oza mokonzi ya bakonzi omemelaka nga kimia tous les jours oleki bango nyonso notikaka kiti ya bokonzi na yo mpo oya kotala ngai moto pamba ngai mosomoki ozoya kotala ngai betelani maboko pambola papa nandola papa nandola kolo na nkembo kolo na nkembo engambe mombali engambe mombali yesu masiya yesu masiya moto na nguya moto na nguya molimo mosantu apandi na nkembo na kiti ya nkembo andimi kokinga abundela ngayo o elombe oyo abundelaka ngai o nzambe oyo alongisaka ngai o elombe oyo akotelaka ngai papa oyaka kovisite ngai oponanga nasalela yo ngai nani nasolelaka mpa kovisitaka ngai po soki oye kovisite ngai malédiction elongo baproblème elongo mikakatano elongwe président ya mokila koya kovisite ngai atikeleka lesumi epumba depute akoya kovisite ngai ye kotikelaka bacharge me yo te yo soki oye kotala nta kolela esili mai na miso esili mobulu esili moyibi esili lokuke esili kindundu esili monganga esili kindoki esili wana visite na yo oyo bakomia na présence na yo absence ya satana kanga okuta na femme samaritaine kindumba na ye esili okutani na Paul na nzela ya Damaske ki assassin na ye esili elombe nazala esemokero trompa ya kotala ngai obama ya kotalaka te wana pase na moi ngai esemo na nga présence na yo na butu moi na tongo medie tukwa yango nalingi esika nyonso azokende nzambe ya moto mai mopepe ozala na ngai otambola na ngai loba na nzambe ya moto mai mopepe bipai nyonso ozokende azala na yo azala na bana na yo azala na projet na yo azala na nzela na yo oye akotrahiri yo te akotrahiri yo te basemeki bakotrahiri yo me ye akotrahiri yo te bandimi bakotonga yo me ye akotonga ngai te lelombe famille ekobwaka yo me ye soki azwi ya milio na mokongo akokwesote moto akobotola yo mpe na maboko na ye akozala te. Merci notre Père, le Dieu vivant, les grands lions, les grands défenseurs, grand merci Père de gloire. Alléluia. Oh notre Père, il est vivant. Nyonso wana maboko azwi mpo baeshue batiaki mitambo contre mitambo na bango esali nini eshue ozobetele maboko koloba maboko na obetela yo mpo ozozongisa na expéditeur oyo abongisaki contre ngai est-ce qu'on dit yango Goliath a préparé un coup autant de jours pour na bana Israël mokolo moko retour à l'expéditeur esalemi na kolinga mpe lelo ezala mokolo ya retour à l'expéditeur yango d'avance ozobetele maboko loba esprit saint grand créateur nzambe moto mai mopepe maboko na lokumu na opesa yo parce que ozongiseli banguna oyo bakanaki contre ngai ozongiseli bagoliath oyo bakanaki contre mboka Congo eza na mwa Goliath moko atelemi kuna mwa kingo molai contre Congo Goliath wana nkolo alobi histoire na ye esali nini to bagoliath nyonso batelemi contre yo contre bana vengeance contre Congo retour à l'expéditeur loba na elombe ya vengeance merci parce que confondre bao balinga yo confondre ngai ozongiseli bango maladie na bango accident na bango esprit de mort na bango metela ye maboko gloire au Père, gloire au Père, gloire au Père. Hey, merci. Assistez-moi, assistez-moi, assistez-moi,
bakana kina lela mais papa nanga nzambe ya banjana ozom seko lela na kana bango yango nazonde kelo mako osali retour à l'extrémitaire na kati ekolo ya mort retour à l'extrémitaire na ka ya bana banjana retour à l'extrémitaire na ka ya libota retour à l'extrémitaire retour total à l'extrémitaire ezongeli banguna kongo ezongeli banguna banjana ezongeli banguna ya tatawu ezongeli banguna ya bana banjana bana na nkolo retour à l'extrémitaire. Gloire à Dieu. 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 Bana koyembela ye nzembo moko ya kitoko oyo kosema na yo yangi ozoketelema mbongo bana koyembela ye nzembo moko ya kitoko kumisa nzambe na yo na nzembo moko ya kitoko oyo balobi boyembela ye bakantiki ya sika molimo santo arevele yo nzembo ainspire yo nzembo ya sika obanda koyembela ye banda koyembela ye nzembo ya kitoko ozobetele maboko akumba mabisika na ye mpona lola azokaka lokomo. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. À toi les gloires, les honneurs, les lois, les adorations, les puissances et les forces. À toi, Esprit Saint, Créateur. À toi les gloires, les honneurs, les lois, les adorations, les puissances et les forces. À toi, Esprit Saint, grand créateur, laissez les dieux s'éteindre à ton nom. Gloire à toi, gloire à Dieu. À toi les gloires, les honneurs, les louanges, les adorations, les puissances et les forces. Mais voici, devant toi, les grands dieux. Gardez-moi pour toujours, laissez prêtre et à ton nom. La protection véritable des enfants de vengeance, le meilleur défenseur et sauveur de notre vie, qui mérite les louanges, les adorations. Alléluia, gloire à Dieu, qui mérite les louanges, les adorations, les dieux du feu, les dieux des eaux, les dieux des vents, les grands créateurs qui méritent les louanges, les adorations. Mon Dieu, mon roi, le Dieu des vengeances, Dieu vivant, le défenseur et le sauveur, les grands lions du Congo, Dieu présent, qui attaque. Goliath n'a plus de force, alléluia. Goliath a sa capacité. Bana Kongo Bangate. Goliath a sa qui a appliqué crise. Alléluia. Il est vivant, il est vivant. Il s'appelle le grand créateur. Le Dieu des vengeances, le Dieu des vengeances, le Dieu des vengeances. Il est vivant. Au Congo, en Afrique. En Europe, en Amérique, Dieu de vengeance. Sa mère vengeance est présente dans mon yabana vengeance. C'est lui la lumière, l'éclairage des enfants de vengeance. Oh, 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 Dieu est là. Dieu est là. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Amen. Okoloba zala na ngai, zala na libota na ngai, pe zala na mboka na ngai. Esprit Saint, grand créateur, le véritable esprit mystique de notre vie, zala na ngai, zala na libota na ngai, zala na mboka na ngai. Esprit Saint, grand créateur, le Dieu du feu, des eaux et des vents, le véritable protecteur de notre vie, zala na ngai,
zala na libota na ngai, zala na mboka na ngai. Esprit Saint, grand créateur, meilleur de meilleur, véritable Dieu, les solutions de notre vie, zala na ngai, zala na libota na ngai, zala na mboka na ngai. Nzambe na ye ezala na yo. Amen. Ba griffe na ye ebatela yo. Amen. Mino ya bonkosi na ye ebatela yo. Amen. Ba lion na ye babundela yo. Amen. Moto na ye esinga yo. Amen. Mopepe na ye ebomba yo. Amen. Mai na ye ebundela yo. Amen. Oya kosimba yo asimbi mbeli. Azuka. Oya kosimba lipambo lina yo eloko na yo asimbi tonga. Asimbi sete etobola ye maboko. Oya koloba maloba ya mabe contre yo lolemo na ye ekwei likolo ya gilette. Lolemo na ye sala nini esoka epasuka. Esko ndimi yango? Amen. Oya koluka kovandela eloko na yo solution na yo avandela moto. Etumba ye atika kovandela kabiloko na yo. Amen. Elombe ya vengeance azala na mokola lelo bomoi na yo. Amen. Bikamwa na yo. Amen. Nzambe na yo. Amen. Apesi biso force pe courage akoloba si 2 ou 3 se réunissent en mon nom, je suis au milieu d'eux. Apamola yo. Amen. Betoloba amen. Amen. Tobetela yo maboko. Amen. Fin de simoza. Ande ko bavandi na sima bo matana makiti za liboso. Kolo apamola biso. Amen. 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 Nalingai ko exhorter biso mokesi ba problème o ezali ko komela biso butu moi awa na se ya mokili. Amen. Amen. Losambo lokola remède. Kondima lokola remède. Présence ya nkolo kati na biso remède na biso. Bakobakisa kopesa yo conseil. Moto moko te akabola yo na nzela ya nani? Ya Nzambe. Toutefois tango zali koya prière kanisa ka iloko wana. Nakendaka kosala ni objectif na ngai ya liboso tango nazokende prière. Nake kosala nini? Nakei kosambela kobatela bomoi na ngai kobikisa bomoi na ngai ou bien nakei ba fertilité. Biloko ezangi tina. Amen. Ezana biloko na mokili ezangi tina. Eza biloko meme na kati ya église ezangi tina. Bikola kotonga. Est-ce que ezana tina na église? Kitumba na église ezana tina. Moyibi ezana tina. Koloka na kati ya église ezana tina. De boyoka verset moko elobi tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Bien aimé, tozana bomoi moko nde toza kotambola bo. Soki operdre yango esili. Ndenge na teya biso na sagesse ya vengeance. Oyo yoka makomi elobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Soki otali ndenge Nzambe a composé moto, asala moto, kaka vie ya moto eza leçon pe mateya monene. Na sena mo. Amen. À partir ya vie ya moto. Bato ya science ya occulte te. Bato ba science ya technologie, bazwa ba inspiration ya kokela biloko. À partir kaka ya nzoto ya na ya moto. Soki otali fonctionnement ya motoka, omona motoka fonctionnement na ile kola nyama. Yango zo katam to zo ba Nzambe ya moto mai mopepe. Eza ya solo. Papa Steve soki na vie na yo na santé no moto ezangi.
mai ezangi mopepe ezangi okomi ekeko oza liso na vie te na kati ya nzoto ya moto eza na moto nde bomonaka moto asali fièvre batie thermomètre bazoyebisa yo 39 degré. Amen. C'est-à-dire moto oyo eza na nzoto na ye est débordé elongwe na état normal batielaki yango okoyoka o tension na ye emati tension na ye ekiti soki tension emati to ekiti ebande opesa nzoto baperturbation mpo na nini mpo mokeli ya tension atia tension normale. Amen. Nzambe aza suka bandeko biso bato tosali choix ya kokangama na Nzambe selon volonté na ye ya kopona biso tobebisa relation wana te. Quel que soit degré ya ba problème tokata relation wana te. Na ya minde ko na biso moko ya mwana vengeance lobia alobi papa boti ngai asombela ngai lopango asombela ngai papa kufi natika na mama na ndako tovanda ina mama na ndeko ya mama na ye kozwa mobali bandeko ya mama bakomplike mobali wana baboya bala ngai tovandi mama ye kokufa totika na mako babandi koya famille mobimba kotungisa ngai ke lopango oyo eza ya ndeko na biso mama na biso mama na yo moto atikaki aza ndeko na biso lopango oyo eza ya biso yo fobi. Amen. Mais mama na biso même avant kende ayebisa bandeko na ngai tina zokufa wana tiki eloko te papa mwana azali diplomate asombela mwana na ye moko na moko lopango oyo lopango mwana natala mikanda yango na kombo na ye tala noto papa na ye asala papa ki mama ki na nsima papa kokende bandeko ya mama batelemi mama kokende bandeko ya mama batelemi lopango. Amen. Mwana mwasi akoli mpe aye koteka lopango na ye pour éviter ba problème. Ajenda mbongo ne moke apesi mama koluto bazalaki na aloka ndako na ye avant obia azoma na lopango afami mwana mwasi akei na mobali na ye bazwi ndako bapase ba moment moko très difficile mobali azozwa mosala te bandeko moko ya kote mama bayebi mobali soki ozozwa mosala te eza mpo mwasi na yo atekaki lopango aboya kopesa biso yango yo mwayo ozwa mosala mobali alobi si c'est comme ça mwana na bino akevanda nano epa na ye basi babota bana mibale akevanda epa na ye nga mpe nakevanda nano na kwe na nga mpo naluka mosala. Amen. Mwana mwasi aya papa Nzambe alobela ngai soki eza bongo naluka mbongo nakende kopesa bandeko ya nani ya mama mpo mobulu ekoti wapi na kati ya libala. Amen. Natuni ndeko mwasi bato nyonso bakufi lelo oyo famille ebomi bandeko babomi bato wana bakufi mpo baboya kopesa bandeko ya mama na bango mbongo ya mibale. Yuda atekaki Yesu mpo Yesu aboya kopesa ye mbongo mpola na ngai oyeba ntina oyo okangama na Nzambe mabijo oyeba ntina ya Nzambe na bomoi na yo oyeba ntina ya koluka Nzambe na bomoi na yo omona importance ya kokangama na un bon serviteur de Dieu parce ebele te na se na mort obatela alliance oyo yo oza nango. Amen. Natuni question ya misato kaya abomaki Abel mpo Abel moto ayebisaki Nzambe ke kozofra na ye te nayebisa tozwi baimmeuble otongeli famille ya mama
kindoki na kati endimaka te malamu biso tosalaka nini tosalaka bakosala nini bakoya koboma yo. Amen. Parce que eloko eza ya yo opesa nga te nana tante na boma yo mpona eloko na yo. Amen. Nayebi yo monde nazawa. Si j'ai un grand frère ou un petit frère, azana bozwi na ye eza ya na ye. Soki akopesa nga ye, so akopesa nga te ye ya mibale. Soki mokolo biloko asomaki lopango misato alobi mwana na ngai ya bino yango oyo ya banankasi na ngai oyo ya tel bosala oyo ya sala kini alobaki soki atikeli eloko omi place wana omimi ata lisumu moko po bato baosufrir lelo na bandako ina bopito eza te ke bato wana basala malamu te. Amen. D'ailleurs bato na mokili musala na bango koluka ba o bazosala malamu po basala bango mabe. Botala na mboka na bino Kongo basalaka mabe ba politiciens oyo aya lobi totika moyibi totonga mboka oyo aya lobi tobimisa ba vérité ya mabe ya molili o politique azosala ni ye wana bakotela kwaso. Amen. Herode nani wana mosusu Pilate ba ennemi tango bayokanaki mpo bamboma Yesu mabeni Yesu asali bango. Si Pilate aza kuta asokola maboko ke mwana bala aza innocent me babaki nekolusu. Amen. Ba oyo baza koyiba butu moi. D'ailleurs tango bake présenter Yesu devant konja ba pharisien. Yesu azaye moko bazaye na moyibi na assassin mais boyo kapo ba condamner balobi ni Yesu baba kaine kolus Barabas bosala ni botika yi oyoki moki. Pour moi il y a des enfants de Dieu parce que ça la difficulté songolo abandi ba calcul ebele nazo souffrir tango sopo na pesa kite papa leki eloko bo na pesa kite tante liputa bo so li tante asengi liputa ezaya yo eloko ya moto ndenge adage eloba ke liboke ya moto na kati ya saki basomelaka yango kwangati. Amen. C'est-à-dire faut moto apesa yo eloko na motema na ye moko lokola biso na vengeance pesa mbongo wana toto créer prière ya ko créer poto zo mbongo te moto ye moko na conscience na ye na ko soutenir œuvre wa. Amen. Mais na makasi te ezana ba misusu tango papa wana azalaki na mama wana azalaki babando linga yete babando lobisa yete babando combattre pays. Les jours de sa mort, bandeko wana baye, po bazwa biloko na ye. Mais balingaki était de son vivant. Est-ce que vous comprenez? Bondoki. Nayebisi ye bimisa ba pensée na yokuna. Ma sœur, mon frère, mokili oyo soki balingi koboma yo. Bakochela yo mitambo ya lolenge nyonso. Bako créer ba problème ya lolenge nyonso. Bako créer problème na oyo osalate. Pona nini? Po kaka ba étouffer motema na yo. Po kaka ba diminuer force ya prière na yo. Au lieu ya kokende prière, o comment penser makamba lobaki. Tika mokili ata bako panza sango na yo na ndenge ya mabe. Sur 100% des Congolais, 99% bayebi les Cambouana na Congo na yo. Et que ça mona na nzam. Et que ça innocent. Bako sala le loko. Amen. Amen. Oyoki ngai. Zala maître ya vina yo. Alléluia. Amen. Boyoka bolingwa nzambe likolo na biso. Oyo kutu asali mabe.
na Jean 8. Bakangi ye. Bamemi ye pa ya Yesu. Yo lobi nini? Moïse alobaki mwasi ya boy. Foto sala nini? To boma ye. Yesu yo lobi nini? Oyo kutu na lobi asali nini? Mabe. Bamemi ye pa ya Yesu. Moto na libanga, moto na nzete. Amen. Bato baso mema ye po ba condamné ye, ba boma ye. Bato wana lobi. Bango pe basalaki nini? Mabe. Yesu atuni bato wana motuna nga motuna pesi. Alobi bon, yo na libango lingo beta ye, nako beta yako yeba. Bon, yebisanga mwana mwasho na vi na yo, nini ya mabe asala yo. Ozoya ko betela ye nini? Ote tokamie na mobile. Mobile amoza mwasi na yo. Amen. Bato bakotomboka eza banani. Si bankolo mobile. Oyo ayebike mobile na ye, nde akene na mwasi wana, ye mutakoya kotomboka pona gembana. Ayi yango kwen nyonso botombokeli nde Yesu atuni mobile ngo ya yo. Ote yangate bon siko le problème libange kiti. Amen. Mosusu ye kona na nzete. Mobile wana zalaki cousin na yo. Ote bon yo ebongo yo violo yo salaki yo dans une semaine. Toka mwana mobile amona ki azwi nzete na ya salini. Alobi ngape bakoya ko balukela. Olie moto na moto atala vie na ye. Bato batiki ko tala ba vie na bango po batala ba vie ya bato. Olie politicien na politicien bongisa mabele na ye. Te. Batiki ko bongisa mabele na bango po ba bongisa mabele ya bato mosusu. Batiki ko protéger peuple na bango po ba protéger peuple mosusu. Amen. Bato ya mokili. Soki balingi ko boma yo mama Jean. Bako krelo ba problème. Bako timola mabulu. Les ténèbres se préparent bien avant. Ténèbres batimola kamabulu to benga kamona vengeance les raisons du diable. Ba raison ya Satan. Boyoka. Ovandi nandako ya ndeko na yo. Bovanda kape bien sans problème. Oyebi pe katina yo que je suis innocent ou innocente. Ndeko na yo azonga boye. Ba yebi singe pa prophète Nanzela ke passe ezana kati ya ndako yo mama Jean yo motozone mango ozando. Omoni tira liboso ba beti yo. Eloko ba beti yo wana masasi. Ukoko na chambre bandole ya. Ngando. Vraiment. Ngai. Yami baleta ngba kozongela yo. Bimana ndako na biso. O se préparer te masuza pone sika kokele kosala nini? Ovani. Kuya mi bali babete wapi yango? Tango bando kantsani loko wana tension ko yate ko yate. Secret ko matato ko matati. Les coups préparés par l'Éternel. C'est pourquoi ceux qui osent mwana na nzambe, ma sœur, ata ubi ya problème wuti kune komelio et atteindre yo. Et loko les bosso ko perdre courage. Le bas Seigneur Dieu, merci. O ezabi loko se prépara ki na parcours ya vie na ngai. Pesanga makasi. Zala makasi na ngai bundelanga bitumba oyo. Natiki ba problème na maboko na yo. Tambola lokole loko izati. Amen. Amen. Botala. Goliath aye a beti Israël. Ko bangi koti mboka mobimba. Na tango David azako ya. Goliath azalaki déjà champion. Moubet. Mboka nyonso. Ezako banga ye. Mais David parole la ye. Moko azoloba. Que personne ne se décourage à cause de qui? De ces Philistins, de ces assassins, de ces Américains, de ces Rwandais, de ces Ougandais. Que personne ne se décourage. Yoke loko liboso ma sœur, David a mis na motema ya bato. D'un peuple. Yoka moto mosos, ah papa, a beti biso to ke le 25e jour.
David a bandeli, alors problème était à Betabino, mais le découragement. Et ça, la nuit, ici. Bota la spectacle. Ah, ou à mon colazo beta, il est 40e jour. 40e. Amen. Nani a kocha confiance de konangai. A beti premier, deuxième, troisième, 10e, 4e, tina 40. Nani a vous en espoir les choses qui sont gagnées. Si on a dit que les Congolais vont perdre espoir pour ne passer à Congo. Passer à Congo, les lois qui sont 50e déjà beti n'a passé à Congo. Nani a kocha espoir qu'un jour, Banguna Nyoso wana côté on est gozika moto. Nani a kocha espoir que Goliath wana zoganga wana azo piquer crise calamité. Nani a besoin confiance. Kaka biso bana ya wapi ya malchance. Pour biso to un espoir pour to yebi makamine lombe azolobela biso. Amen. Pour to yebi bitumani no ya si alekisi biso. Tu pour to yeba complot ni na si atumi pour na kobatela biso. Amen. Amen. David azotala mulai ya Goliath te, mais David azotala le Dieu où il a signé na ye alliance. David a tali moke na yete, mukuse na yete, mon nene a problème te, 40 jours ba beti bangote, mais David azotala nini elombe oya zakati na ye, elombe ya vengeance, nzambe ba koko na ye, oyo ba bunda bitumba balonga, oyo ba pesa espoir que nzambe wana tika kabino, à lui personne ne se décourage à cause de qui? De ces Philistins. Maman problème, ténèbres préparera yango, pour ba décourager yo. Po ba kata yo kondima ba kwa isa vie de prière na yo si mabazwa yo yango moni mokili le monde ya sorcellerie musala na bango kotimola ba problème soki o moni mutu ozana problème to sali problème te abandi ko créer ba problème lelo yo lobi yo étudier azana misala mabe et sili kende kana mukose mutu azana misala ya nini ya mabe. Ce qu'on m'a dit à Zokre, le loi tché, lobby à tché, aux ala qui bien à mobile, ndeko na ye a créé problème. Pas, yekuna a créé problème. Attention, que dès qu'on a mon cours, c'est mon tazan, mais ça là y a ni, y a mal. Bah problème aux Zokre le yo innocent, yo bien le côté. C'est un sorcier. C'est une sorcière. Kendele sikoyo na combat élevé. Amen. Kobanga li sous biloko lo bate. Mokomona moto baye psi mobali na ye tala moi si na yo asali bo yo abate non ça obandi kolé otelisi misu estome vimbi yanin. Amen. Yanin moto a monté complot na ye et kota pe yo et vanda pe o mitungisi non nzamba za kana kana nzamba za kana pa na ye. Le jour là, où même temps David a dit que personne ne se décourage, les gens ont bateau, David dit, pour 40 jours il y a passe, 40 jours il y a mignon. Mais, ils allaient le col à ma partie. Ils allaient le col à Ndoto. Quand David a bêti Goliath, il lance pas. Essuyer, what? Bobo sani mwana mobali wana si asala aka bongo bongo mona tanga ko sala ni agotele nzoka coach na mabele uwo batala 1 minute 2 minutes 3 minutes bazo banga ko pusa David a levé match si esili boke ndo mutu wana bate ye akotele bomoni somo ya nyoka tabakati moto nani akosimba nyoka moto akokata na boka nisake akolamoka mama si akofarite. David a reposé la casna, mais mabino le tombati na souka. Ake akati na moto. Mba do bajo akokata batibito e banda kale. Bato angambo wana. Kokata ka batibito e. Ake akati moto. Mba. Bomoni nzamba lobi David a péché. David osomoki okati moto. Ennemi ya Congo, pas ça pour troubler Congo. So yito kati les sumo isa ha. Amen. Yo mona lion azo attaquer mpakasa oyo azo luka kobeta mwana na ye ale lole lobi lion yo makambo sali lelo na information nyon sezo leka lion yo makamino sali bomona yango oyo nyonso aza koya pona ko attaquer pona ko sala yo mabe tu as le droit de te défendre.
Amen. Nana kama kawa. Kulune. Batu bakoti na banda, baotala na bafenêtre. Mibali. Basi bakimi, mibali pe bakimi. Mobali moko kulune ezoya, mwasa kimi na mobali pa ya koti mwasa papa. Ozoke yozonga kuna défend. Papa yozoki mama kasi na nzota wakaizalaka kobeta kangai. Allez, vas-y, on a kene wapi yozo mona te. Ya mobali oyo. Mobali oyo makasi ezate. Amen. Omona ba politicien à Congo, ceux qui azana na télévision azoloba, zoye pesa ye poste. Mokomozo ngongo, makasi ezate. Mayela ko bongisa. Ceux qui avandi kaka azoloba opposant tayoka tel, zoye pesa ye. Amen. Bisote. Vengeance baza bato ya action. Bato ya ba effet. Parce que nzambe na biso za moto ya ba action. Baza nzambe ya ba effet. Goliath akui. David akati moto. Tango atomboli moto. Nde ba mama balobi. Na mboko to banolo ka moba. Siko soki mobali wana boyine mobali ne poza makasa ko bunata ke linga David. Oh David yo mosala ya nzambe. O bandi ko linga basi ya ba. Kasi mwasa ko kima yo papa ya ngaza makasi te soki Goliath aye ko beta biso ko beta be ngana olinga na ngana ni David po yeso ke ennemi aye akosala nini akobunda. Amen. Akobunda. Posoki landa bakonzi moko o ba yebi ko bundela bino te ba traître corruptible bino pesima na bango nzambe aponi yo nzambe apona na mboko yo boye mokonzi nzambe apona na mboko yo nan komona asate. Amen. Komona na mokonzi ngo nzambe apona na mboko yo asate. Bato bakomisa ki awo papa pasteur bakomisa ki awo tel nzambe aponi esimi kolo babaluki au contrat basinyaki wana foto ye bango et comme il y a un contrat bon nzambe aponaki nzambe apona botika nzambe aponaki soki nzambe aponeli bino mobali akolongola bino na bombe. Amen. Soki nzambe aponeli yo pa pasteur tala kolela mi kosila mate yo katango koyoka ngo e révolté yo et puis opposition de tir position ya vie bato boni bazana ba hôpital likolo ya souci estomac pona nini po bakosela keleka pona nini po ennemi moko akoti mobile pe discernement te ale aboyi mwasi na souci moto akoti hôpital te kokende hôpital te likolo ya souci kotosa te mongongo ya satan tango satan aye alobi na ye zwa libanga comme ça ngoma pa atosa longwa wana mibamba atosa kasi tamba problème ezoya eza voix ya satan so tosi yango bandi kolela c'est tout. On peut savoir un exemple moko na silisa tozali na bandeko Steve pa ya papa Patrice na 2004 biso tokota ba retraite pour l'album Bonjour ebima avec force puissance tozwa ba message tango il faut que ça la sortie officielle de l'album wana na Palais du Peuple. Baké ba négocier ko zo mikanda pour ba kobeta concert na Palais du Peuple à l'époque ba ndoye na Palais du Peuple. Moto suka beta ki ba ser Laurent Mbongo et cause allait ba politique je crois ya 1+4 wana Olivier candidat au chef ya parlement Marini chef ya Sénat Laurent Mbongo abeti alors moto asuka oya yiko clôturer les frères Patrice. Toké basali pe ba mikanda ba accorder biso to kobeta concert un certain le 28 ou le 29 le 28 alors les deux il y a même moi Zaina février le 2 papa Charles Lelo nous avons chef intercession nous avons monté nous avons qui na moi ba rôle belé à jouer l'église le 2 na un message que concert na bino je crois que c'est le 29 soyez na bonne santé ou le 28 concert na bino ekobeta maté bako teleme na bino bako changer bino date pe place tozali na petite soki tozana message moko to requête il faut moto azo modérer to azo même sa prière bo pesi protocole bo komi akeko kitsango nini batangi batindi requête na zu message na komi na pesi
Maman Florence, baké kotika. Après, tu peux si message. Batali message, bazui papier wana, babeti yango kara. Après prière, comme ça message, côté les ressources mon can. Habitala message na ju yango. Il faut tout dans ma requête. Et ça limité. Tu commis le 28. Amen. Amen. Téléphone et Léli. Bokobeta le sous concert n'a parlé du peuple. Regarde moi là. Zambasa. Toi on a vrai nzambe. Amen. Ko bange lo côté. Toi on a nzambe à bien. To sangisaka na bakisi. Bo sambela nzambe ya vengeance. Bo kamwa ye lobby. Amen. Les vrais dieux. Abundela biso na ngoya moto mai pe mo pepe. To sacrifier ka bandimité. Bo vandi boyo 3 bandimi ba ko vidiko. Bandimba okiwa. Mbinga mobile kafumba mama jeune. Ndengeni. Amen. Mondimi ataki ndoki ya famille na bino eluka yo dekoza mondimi concentré na kati ya lingomba ya Nzambe bande ko bakolemba. Bokoka yo amen. Le 28 babengi boza na concert na butu. Bato komi ko yaya bakita bakota bamata tango komi nga na matoi na libi merci Nzambe oya lobela Charles Lo akosaka te. Babenga le 28 butu wana ti tongo etanaka te etani tongo le 29 etani. Siko baye ko benga bino na butu bo beta concert wana. Na la télévision bolobi l'invitation bo pesi parler des peuples boko changer l'invitation bo bote bo ke data na centenaire hein to bo ke de bo sa ngai comme na zo ki message na akana tunande Costel bato ko le balelate frère alelate maya misu ba ole bato nana olelate ba ben intervention ba salabo ils ont fait tout vendre tout là. Baba ndotinda bandi bokende so ibake kuna police azong ici ba policier na porte mirage ko ekanga. Amen. Tuzaina ndeko na biso moko lokwa Didier vandi kabo frère abengi ngalobi nzamba lobi ali papa nzamba lobaki likambo mais to néglige ki yango Didier lobi fraîcheur. Ok, tout le monde a lobby. Ah, confiance y Zambé n'a besoin de l'obaka. Dans une intercesseur, tu côté permanence. Quand tu côté cabo, tu l'as tout bande prier, n'a eu qui voit bon bande kimia, n'a zolo. Et puis bande ko bande kimia, Zamba zolo. Maman moko na bossa na communauté, maman Véro. Alobi Nzambe alobi bo fongo la Deutéronome 20. Maman on a fait verset on a yebi yango passage on a yebi yango. Bo fongo la Deutéronome 20 bo appliquer ka likambo ça na Deutéronome 20. Nga pe Deutéronome 20 wana na tanga ngona. Na fongo la boyi elobi soki bitumbe ye. Bino bakana bozala liboso. Bandimi bazala nasi ndebo kolonga. Elobi bongo. To bimi to lebi papa Patrice Nzamba lobi biso bakana po babande kotinda bandi boto zala liboso bandi mbazala na sima ndeto kosala ni papa courage force ali to kotina mituka to koti instrument to koti biso nyonso basali na ye liboso parler du peuple biso nyonso intercession liboso parler basoda kona bapike boye basoda na biso baza makasi na nzota pepe bapekle kuna tala bandinga kabo mososa le boko kota te bokende kuna wana motu esi échauffé tala soki to bunda ka bituma modèle wana muta usakana na biso ozala te biso to bito kokota intercession mai na miso kolela banda to koma wana soki 9h ti kuna bango pe na kati police babenga balobi awa nombre ya bato ezana kolekana tozoyeba te nini ekoleka moment na batension ya mboka ba 1+4 bandeko Nzambe asalaka
Nzambe ayo tellement bato pe babando posa libanda wana biso nyonso tomoni voiture moko ye bafongoli porte ekoti police akani eke kuna na kati ewumeli ebaluki ebimi ekei seconde tomoni chef ya police aye na clé papa biso bato simaki na maboko sala boye puissance force présence. Amen. Boza te lokwa ba politicien ya Congo bo poza wana boyebaki appliquer sika moko bokende marche boke kangela kakabila ha leader telema leka liboso yo moko token yo vandio liaka butu tokeka. Amen. Nana kotika la otinda bino teke marche eza bokende bana bana bokende na koya ngaite ngali boso bino wa soki tokolonga biso nyonso soki bakobeta pe biso nyonso na ngai. Est-ce que vous comprenez? Ote bokenda ka marche nazoya ok what mususu atiko créer wa marche puis azo avion akini poto siko bato pe baolanda bato wana sima ba leader na biso ba politicien leader Nzambe no ba amen. Leader ya solo oyo aza na Nzambe lokola David lokola bana vengeance to ba leader ya so bino bomona biso toteyaka na sima moko toka papa pasteur aote ya sima moko aoluka kote aoluka badash po abomba soki ni biso te badash ani lelo molimo wa vengeance ezwi papa mokona akozolanda ye. Amen. Emsa bino ke ba pasteur baote ya lokola bana vengeance bolanda mate ya papa mokona likolo wana molimo ya nini soki papa pasteur tu batomboki ndenge wana ya protestant bato tant catholique atomboka kia catholique yo toute autorité vient de Dieu bon awo tomboki c'est quoi catholique ba soutenir yo te manque de dignité division likolo na division soki tozana bomoko nde tokolo David bande ko problème ataza monene ndenge nini na koleka na makasi problème azali mopaya solution ya problème nyonso eza awa sur la terre mwana na Nzambe oza mopagani te problème eyeti epeso paradis non. Amen. O makani ata mwasi aboyi yo olingaki ye tina na mwa lepinière aboyi yo kozwa attention ata mobali aboyi yo olingaki ye tina mekwa ya cerveau kozwa attention loba na Nzambe ke ta volonté soit faite akoboya yo po Nzambe amoni 2 ans après alingaki koboma yo Nzambe epargne yo lelo mais yo na bomoto na yo omonika mobali aboyinga yo na bomoto no monika mwasi akiminga non makambo eyaka na via bana Nzambe esali makapamba te nde boyoka bato moko balobi à des fois le malheur est bon à des fois le malheur est bon ndeko moko arata taxi wana eke kosala accident tolinga to voyager na avion moko to rate avion wana eke kosala nini accident biso na ndeko na amen ne crains rien kobangi le côté vie eza très compliqué mwana mobali moko na katikati esobe mutuka etiki mutuka mosusu ezoya atelemi simo pardon nazali na mutuka moko boyi nabimi nakesesolani mutuka ebona soki bokoyi edenga na rejoindre motuka patron ya motuka yokopesa mbongo ebi naza na mbongo te nafutaki abu l'un de nos grands frères azali mécanicien na motuka wana esi patron zwa ye okata na mbongo omema asupende akenda bano baye mpe bakitisi akei ndeko akenda asala arme amata pete akoma mokolonel wana epoka mobutu ntango bitumba ya infidèle na mobutu ezosalema na mboka moko babengi yango dum awa na nzela maindo basoda oyo ya mobutu bazalaki wana
Donc ezalaki wana mutuka nyonso po eleka wana bakokitisa batali bilo bacontrôle mutuka ya meme patron wana ezali na basi moko nete bamilitaire diru ezwi babiloko ebandozwa biloko na ya basango na bakilia atie bazoke bakomi na dumi soda wana amoni mutuka wana ayesi basoda na ye bokanga mutuka ake na biro ake bokanga yango bokitisa biloko nyonso na se bakobeta awa ata 1, 2, 3 semaines ozoyoka oyoki vi ndenge ezala baye bokita bakitisi ye nkolo motuka pani yo leka kuna fanda grand frère oyo ya mécanicien azaka mécanicien na motuka wana babando okitisa biloko basoda batese oyo babando okitisa biloko grand frère comme soda akoma soda lati teni alati bamanete mwana oyeba ye mais ye azomona grand frère azoyeba grand frère aotala ye badécharge nani badécharge après atindi soda moko bengela ngai monsieur wana grand frère te nakomi rebelle lisusu toni babengi ake na biro moto alongoli manete alobi ezoyebanga grand frère te mikolo ebele nazoyeba abando betele histoire ebi boyebi mokolo moko na mutuka na bino mutuka etika garçon moko aye asengi mokolo mutuka garçon mokolo mutuka wana aboyi yo oyebisi eke mema ye okata na mbongo abi eza ngai bayamba ayebisi ye patron na bino abiki mpo na nani amen aye kozonga abengi patron na ye bobenga ya ye alongoli manete ozoyeba ngai ote mo colonel ngai mo colonel na yo arelate ye histoire ozoyeba moto moko otika boye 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 limbisa ngai lelo nalimbisa yo obiki mpo na mwana mobali oyo mpo azosalaka na yo asunga ngai obiki mpona aye apesi ordre na basoda bamati biloko bakani azwi basoda apesi bango aketika bango ntina masimanimi mpo na epoke wana fidèle azokɔta mobutu nzela ezalaki mine pillage tout comme ça bazwi bango na basoda ti baketika bango na masi amen c'est-à-dire que na se na moi oyo moto nyonso te akoya pene na yo mpo apesa vie eza na moto mosusu okokuta na ye mpo amemela yo baproblème baza na mokili c'est pourquoi kolula eloko ya moto te kolula bozwi ya moto te kolula mituka ya moto te lula nzambe nzambe atya na nzela na yo moto aza ya yo moto oyo aza ya yo akosala yo mabe te na bamboka boyebake soki nzambe atomboli moto atomboli un leader nzambe atombolaka biso mpo tobundela mboka mpo tobundela pe mboka ntina nzambe mais soki nzambe atomboli moto azoyeba liso sens nzambe atomboli ye te atomboli musicien azaka na swede ese nzambe atomboleka mpo na swede amen nzambe atomboleka mpo na mokongo akoba si nzambe atomboli yo mpo etamboka na bino ezali bochange eyembeli oyo kopesa bino révolte mpo bokɔta na développement nzambe atomboli bino bayembi bokoyela bato kaka lopele mokongo akoba eboye eboye na bozoba ya mokili kokɔta na badanse ya mokili kokɔta te mpo ozali réserve oyo nzambe abomi mpo na nzela na yo bato basala nini babika tokokana na bango te bapona nzela ya koboma mboka ya kodétruire bato tokokana na bango te nzambe apangola bino papa Steve abondeli Topesi merci le grand Dieu, le grand coach, le Dieu mystérieux, l'incomparable, l'incontournable,
l'impattable, l'invincible. Epai na yo nde maloba ya solo eutaka. Oyo lobaka yango nde bongi mpona bana na yo, pe yango nde bongisaka mitema ya bana na yo. Oyo tolobi ete na ntango na pasi babelelaki Yawe, yo tindaki liloba mpe liloba ebikisaki. Liloba ya ekeke oyo vengeance azoteya ezala po ete emema lobiko na mabota na bikolo mpe na mboka na biso mpe mokili mobimba. Parce que ozali nzambe oyo osalaka au-delà ya entendement na biso. Mosusu oyo akoki kolobela biso bosolo lokola yo aza te. Mosusu akotalisa biso ebombama toyebi te lokola yo aza te. Mosusu akolongola biso kobanga po toloba oyo tindi lokola yo aza te. Yango tokangamaka na yo parce que yo ozali ebombamelo na biso. Papa to remercie yo mpona nyonso osali. Wana mpe mowumbu na yo bazalaki na mobembo mpona mosala na yo. Elelo tokutani lisusu kati na yema na yo, yango tolobi na yo merci. Parce que ba mingi pe lelo bazalaki na ba programme ya kokutana, mais Nzambe yo permettre te. Mais pona biso o permettre yango tolobi ozamala. Kumama na yo nkolo. Na nyonso elobami awa, na nyonso eteyami, yo lobi ozali ntango nyonso nsima maloba basali na yo mpona kokokisa. Kokisa wezangi kati na moko à travers parole ya tongo na lelo afin que kombo na ezala glorifié. Ozanzam yambo mokile zala yo zalaka. Yambo nyonso salama yo zalaka. Sunga biso ete tango nyonso toumela na sama kolona yo afin que peuple obazoya bazange loko mutu ya te ya kozwa koute pai na yo à travers biso basani. Papa tokumisi yo. Na oto sengi na oto sengi te yo lobi yambo to fongola minoko na biso to senga yo yebaki. Yo ozala makoki ya kokokisa kokisa. Ezala makambo ebele kokisa na biso na bomoi na biso to senga yango te. Tolota yango pete to kanisa yango te. Me lokola ezalaka na mokano na yo okokisa. Papa sala yango pona lokumu na yo. Tika kombo na yo ezali likolo ba kombo nyonso. Ekumama na libota moko na moko ya vengeance ezala na Kinshasa na ba province à l'intérieur à l'étranger na kombo nestolobi cette fois. Merci Seigneur Jésus-Christ. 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 Amen. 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 Abansi tokozala biso nyonso awa mokolo ya dimanche. Amen. Amen. Tokozala na une grande prière mokolo ya dimanche koma na ngoma tosala prière tobengi yo leki na kati bondeli mpo na yo tobengi libota boyokoti tobondeli mpo na yo. Amen. Kozala ndenge wana ezala bandeko na biso bakolanda biso mosika batindela biso mpe bakombo na mabota na bango po tokotya priere ndenge wana mokolo ya dimanche. Nzambe na biso azwa ebele ya lokumu apambola bino